Mbote Bandeko Nyonso Balandi à Ayus TV, chaîne des références, chaîne d'actualité. Bonjour de partout où vous nous suivez, déjà de Kinshasa, Paris, Brazzaville, Canada, de partout, je vous salue. Au fait, Lelo, Naye, j'espère que vous remarquez que Nazanga Moko, pour que nous ayons l'isolo moko na Lelo, une réalité d'une vie, d'un couple qui s'est passé réellement ici en RDC, plus précisément à Kinshasa. Bandeko Bolanda, et avant tout, vous s'abonner. Abonnez-vous avant tout, aimez et suivez l'histoire. N'oubliez pas de commenter pour nous sounger quoi appeler l'histoire afin qu'il y ait une solution na au état les problèmes na. Au fait, couple wana ezali solo ya un monsieur à Kinshasa. Oyo azalaki célibataire et azu mwasi na kutana mwasi ndeka tukutana na ba chéri na nzela apprécier mwasi balinga na mwasi tout mwasi ze kolonini mwasi apesi ekolo bwe subitement baze ekolo moko bobali pa bi comme tuze ekolo moko ça tombe bien kuna bandeko kuna kikwiti ayo poza mta kikwiti basolo lwa bolingo bandaka te balandi bolingo ebandi bandi ko vanda yaka pepa mobali tout ça zemi eyaka te zemi eye era komi na zemi alobi a famille nga penza bazoloba na komi na zemi bon komi na zemi kanga kabiloko yaka pananga e ngai ndenge za bwenga moko na koluka solution ndeni to kosala to préparer prédot bien que ngai na mincho na zana nukaka simple réceptionniste na hôtel moko munene eza na ville ya Kinshasa na otanga kombote abi problème ezate kasi na koya mwasi akimpa na bango aye akangi bisaka mwasi abotaka te mwasi aboti bo continue ko vanda mobali azobunda kaka na musana ki réception kolala kolamuka boye tantina mwasi za kuna kikwiti ayibiso bime yo totangisi yo ba classe na ba classe nyonso totangisi yo ondimi ovana kana ndako mponda kobota epi mobali nano bali yote ono tanti ndenge za wana nga nazobunda bunda kisasa awa ngape ndenge za boye nazoluka musala ozoluka musala osala pédagogie comme ça nga lukelo musala ana kikwiti école mo ifonga mi ya munene comme so ya kotangisa asoli na mobali tala makam ndenge za mobali abi na minute on na position de faiblesse na ngeza ke non na bali yote. Alors moi vous marquez na s'abstenir na makamususu ezate ndenge za wana ndimaka offre ne puis ko sunga biso pour que to bala na to ke liboso d'accord chérie d'accord va se mettre d'accord moi c'est nzimi babi bon na rose kende ki quit na ke kotangisa mais toutefois ba vacances no bandaka kozonga awa problème ezate moi si pe tant na yeko kende ekoki moi c'est yeko kende moi ça bandi kotangisa moi ça ndi kotangisa mobali atikali awa otika pe mbala tika ki basola kapena mwasi pe vacances au mona vacances kaka bongo mona pas opusa na zokola mona yo koma na 4 ans mwasi akenda vacances mo asali 6 mois atikali ko ya ata kisasa te mobali obi mais ba vacances nyonso oyaka vacances oyete poani o te tout que empêchement tout comme boba na classe on a proclamation tout ça fait kana zalaka sur place mobali obi OK problème ezate mais na zavement la posa no bonga ma oya mwasi bonga mwasi ya kate aye ko ya yaki asali 2 semaines on fona zonga no kibobo mobali abi OK problème ezate kasi mobali a libéré azongi bande kona ngai maman na biso bisika zongaki ake kuna mobali atala bo après 2 jours moi c'est azongi abi mais OK ndax o te omoni ndena yaki bo c'était pas permis tout ça créer un problème na musala yango bo bina na mise en pied na fanda ozi mise en pied fanda ayo kozonga bavanda na mobali 1 mois 2 mois moi si azo manifester ba signe ya grossesse est mobali non na zemi mobala bien ozana zemi c'est normal nous sommes en couple donc ça zemi c'est que okobota problème ezate zwaka mbongo olandela ka kilo moi ça zokenda olandela kilo azolandela kilo 1 mois 2 mois 3e mois mobali yake musala mobali akota maza réceptionniste akota ki musala fala bima lobi po asala ka lelo koti lobo bimi alali na musala buto ka ba bengi na téléphone ozapi moi sino aboti moi sinanga aboti aboti ndenge nini mwana kufi likamni esalemi azaki na problème to nini bandeko papa kati musala na panique ayeko ya mbangu na ndako bamemi esika mwasi azaki moni mwana normal nyonso normal mobali mokatali mais mwasi nanga otoyo asalaki 2 semaines 1 mois azaki na zemi et puis après 3 mois aboti à comprendre phénomène wana te ndeko na biso mobali avanza lo biloko auti ko bota mwana stressé na bouleversé ezate atiki mama na biso pe na mwana mobali azongi ake place mosa ndoza kilo na sepen ba mama biso bazola ndo balanda ka Yus TV ba yebi sepen soki eza nini sepen ezesika biso basi pona ko bota tokenda kolanda ba kilo na biso de ba ba wakam na biso nde se pasa bapa na biso ake tina sepen asengi ba dossier nyonso ya mwana na ye
babimisi makambo nyonso mpona ndenge azalaki na zemi ya mwana wana poki abota babimisi yango ere ye atali grossesse à moi si atali 5 mois mwasi akomaki kisasa bandeko na zemi ya 5 mois azolata gen azokanga zemi 5 mois 6 mois 7 mois 8 mois ekokaki normal 9 mois aki aboti mobali atali na par na ngai zemi ona nenga na bete calcul zemi za ya 3 mois mais moi si aboti ok problème ezate atiki azongi ndako ziba papier nyonso comme ba preuve abombi atuni ba mekisa est-ce que moi ça ko bota pe na zemi mobwe ya 3 4 mois bi non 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 c'est impossible azuba papier ne azongi si azongi na ndako aki afandi na ndako bandeko afuti bandeko afuti bambongo nyonso ya hôpital et comme jour moi si abima lelo moi ça ko bima ndeti lobi lelo nango mobali aye afuti bambongo nyonso abino lobi bo bima batante na tongo na ko ya kozwa bino bala moko pe ye wana akeini azongi ndako bandeko na ngana ebisa bino likambo somo o esalemi batu babanga kate bazali batu baluka makambo bazali batu babanga nzambe te bazali bandeko na butu wana bala mukaboe mwasi ana azolela nini mwana kufi docteur aye mwana kufi ndeni mwana botami na santé a bien mwana botami na santé normal mwana ana kufi ndenge ni pesi panique l'hôpital bandeko batu yeso mwana botami kitoko boye mwana epesi panique tango epesi panique bongo bala mobali aye koya mwana kufi ndenge ni te mwana kufi na ebitela muka mwana kufi docteur azupa sali mwana examen kam nyonso mobali examen so sala mwana o ilaksi ke façon ni mwana akufeli zongo nyonso opesa ngai bandeko bazu nyonso bapesi mobali bazongi pe ndako bazongi ndako mobali asabi fanda na awa na ndako pana ngami ko nyonso na ola kuna na église so na ulongwe na église na okenda musala pona na ba prière na zolandela moi ça mona ki ngo louche mobali na komkola na église banda mukoni mobali yaka susu te akomkola na église nzoka mobali azolandela makambo pas planifier makambo ayebisi famille na eteke omoni makambo leki boy moi ça bota na zemi ya boy aboyi koloba ke bazemi ene zaki ba 3 mois ba 4 mois abombi aki on se confier na ba camarades na ye ayebisi ba camarades na ye tala makambo komeli ngai mais tozo préparer moi si nanga oyo nga na osola na ye après avoir ko soigner ko yeba vérité nga funa zongisa ye pa na bango bandeko moi si afandi na ndako pe azozela kaka réaction ya mobali ayaka na ndako na tongo atikeli embongo asokipe na makambo nyonso mobali mukomsusa ina tongo ayebisi alobi moi si nangai na mona makambo très louche na mona ngo louche makasi mais na lingio makasi lokoza moi si nanga yebisa ngai réellement eza nini moi ça monke mobali l'accès bolingo mobali a pardonné mobali a fongolé mutema solini na ndenga malamu moi si a étalé vérité oh non omoni ndena kendaki kuna ezaki na mobali moko boye tolingana kina ye tout ça momoni tala zeme koma ke po mobali ngwa kimi ndo mona na promena zoki na musala ndena ikozonga omoni zemi oyo ezaki yote mwana zaki yote bi bon OK na comprenez dès que mwana zaki yanga te pona kende ko vérifier c'est peine onyoso siko yebisa mwana na kufa kindeni ote mwana ninga kufa kina lala na butufu ezaka na baluka kina finaki yango mwana kufi abi no obomaki mwana wana moi ça tient mutu na si bandeko moi ça répondre mobali na etabi obomaki mwana wana abi OK premier ezate na limbiso na makamyo sociale mobali nanga so limbiso na limbiso makamyo sociale mobali abimi akei na poko mobali ayele mbongo ese zo mbongo o somba bilamba mi bongisa benga na ndako yesa papa ke nazo ya kuna tozo ya kuna pa bino bozo ya kuna tozo ya pa na bino bobo na makamyo so komi funa ya kuna mba mo pana bo bien c'est que mobali banda pa boti so mwana liboso ti ko mwana mibale ya pa sala ta geste te do c'est que za bozo ka ko sala geste babonga babomi nzoto na ebisa yo taka biso basi tonga kongalisa makambo baboma nzoto na kolamba bandeko batie bakiti décoration babike predo tezo sale makam nyonso babongisi mobali na ndako aisimo sabi bonga mayo kenda liboso nga kolanda na baninga na oyana sima bi mais chérie siko yebisa ngisi ko tozo kende predo tango yo bonga mité o sombete lamba kolata to sombeta ni te habité. T'inquiète pas pour ça. Yo zana oka kimia. Yo zelanga ka kunanga na oya. Bande ko mobali alati les papa, azu les papa na eka ya la gomme alati pantalon na polo. Ba camarade na ku ba tuti ba veste. Mais c'est ko ça bongo teta bi non zala boy. Bala moko pa bazu mutuka ba kei, ba kuti ba tusi ba bongi sima ba vandi. Mobali ba bengi papa ya mwasi. Ba papa, est-ce que tu okota na ndako? Afate yo sola na miso ba tu nyonso. To célébrer makam nyonso ndenge no bongisi est-ce que to ko so na pembeni na ndako o tema mboso na pembeni ezate déjà liboso tira ko yate déjà botseki bo liboso yete siko mwana mibale opposo ya ezali comme ya ba bete ezese ngo pona biso famille vanje yo kanga ke so na pembeni te biso ba kongo tam se ko créer problème
Ah bon, tout ça n'a pas même été. Aux assurés, tout ça n'a pas même été. Ok. Camarade d'Ambala, je parle. Papa na maman boza a. Bo expliquer biso. Bo la biso zeminini et c'est botama na 4 mois. Bato nyoso bazongi juste. Mbala moko papa ipembeni. O te to ki to so na ndako. Mobala bité to so na ndako te. Yo be to so la awa. Papa moi na bino ayebelo ko sali a commettre adultère. Akenda kuna koma na mobali na mususu eloko zongisaki a mobali akimaki ye mobali asentaki kuna kimaki ye aza suna yete akrele ba problème na musala do akota ki libala kuna o esimbite ndalinga kozonga awa na zemi o. Et le plus mal on est que ndenga kende ko bota azui abomi mwana wana bandeko bateso bazaki na kati yesika bagangi bobi kindoke modelo boponya ba bomi mwana wana sikoyo bino bosenga ngana bala e bosenga na futa ba mons kena boti sa yeti makamyo sikoyo ibobisanga o ya sali donc bolanda mobali na wana mun mobali wana zaki na bolanda e akende aya ko bala ya ufuta no ba mande ndenge abote bino mwana bino mope boluka solution ni explication ni bo pesa na mobali wana ne boboma ki mwana e pona ngande na yebo ya otike bino mwana bino atikala awa ngai na zongi na zonga na ete bandeko ata muta kosola kisusu te balanzi nanga USTV ata mutu moko ta mela kisu ata kopo mai ata muta simba kata likemba mota fete zake na poalia batu nyoso sonye kanga kibango famille soni makasi mobali ya sisi koloba mobali ya telemi mobali ya siminze ya banzi kobima balanzi mobali te bakoki koloba na mobali loko moko te sonye lekaki tellement nde papa na biso oyo azongi papa na biso oyo afanzi amitungisi tellement ami tungisi alobi mais pourquoi moi sina ko sanga makambo aboye moi si bisika tikalaki alobi en tout cas makambo boye na osala ngono oza soni makasi epa na bon papa wansi bango bomoni yoka na sodi yo kisinga na miso bato au ko vanda te luke sika na okende moi sala binga na ko sala nini nazana eloko ko sala te na benga ka mobali na bondela moi sanzi ko benga mobali zo yamba eta nzi ko benga mobali zo yamba mobali bisika vandi pe azokoka te azotala ke mama mwana na botani mwana liboso moi si on ba na construire na vie tala makambo ekomeli biso na makambo onda benga kinga lobi na yus na omike ndolo bena likambo yebisa na balanzi na yo zaka na balanzi ebele balanda yo de partout France, Canada, Amérique, partout Kinshasa, RDC, Brazzaville bazolanda bembeka pe ko yebisa ngana likambo abo na limbisa ye to na limbisa ete na sani azui mwana akangi mwana po yebike biso wa mama to mona ke faiblesse wa papa za pa bana so na simbi bana aolanda mwana ye ayoluka mwana ye azo kangi mwana mobali pa kangi motema zo yate ndalobi siko na sala nini na limbisa ye pona bolingo mwana nga tozongisa bolingo to sala nini to na tika eka po libela po abomi so nguta tika ki mwana wana en vie mengeza atande musu na adopter mwana mais a permettre ko boma mwana wana pour que selon ye aboma trace mais ezaki ka toujours révélé ndende ko na biso mobali o azu équation nde équation modèle oyo aye na ngopa na bino balanzi ya USTV boye bisandeko oyo asala nini ngana yebisa ki opesinga problème na yo pesinga kana na yo ko exploser na yo ko exposer ngo na monde entier emona likambu na yo eyoka likambu na yo elobela likambu na yo ba commentaire ezali commenter abonnez-vous aimez ma page soyez connectés yo pe obisiko zaloza na problème elekeli yo pe obisiko zaloza likambo zo solution te na USTV solution ezali na USTV batu bazali o bakolanda o ba olobela likambo no ba okota likambo o pesa idée pamba te USTV ezana ba actualité o ezopesa bino abonnez-vous massivement et c'était ça le message pour ce dimanche et déjà je vous dis merci de partout où vous me suivez. Je vous dis énormément merci parce que vous êtes connectés. Vous êtes toujours avec moi, auprès de moi, de loin comme de près. Merci. Déjà là, en passant, je salue la propriétaire de l'espace, Madame Nadine Vunda, pour l'espace. Merci. Une bonne espace, très classe pour vous, pour une bonne bière, un bon sucré. Déjà là, je salue Charlène Lupungu, l'américaine. Charlène Lupungu, ma copine, celle qui est toujours connectée depuis les États-Unis. Moi, s'il y a Hervé Ngikulu, Madame Hervé, donc Bobby, il y a Kolonda, Kunabenga Kaibongo, Aza Kolonda. Et sans oublier Moussa Bola Al-Nadjine, Balobi Ende Papa Nabana, Moussa Bola Al-Nadjine, je te salue là où tu es. Sans oublier mon bébé d'amour, mon prémisse, mon amour, Nasri Bola, mon bébé, je te salue.
Et je salue tous mes frères, toute la famille Ayous. Mon papa d'amour, Iva Yorambi, je salue ma maman chérie, Youyou Bikuelo et tout le monde. Vous qui nous suivez de partout, de gros bisous à vous. Jimmy Ayous, Bovik Ayous, je vous aime trop. Mes belles sœurs, Gloria Chikaya, oui, so moningana beauté, so moningana make-up, oui, pense bien Gloria Chikaya. Je salue Fanny Mafuta et vous tous qui me suivez. Onyo Soye Bingana, Tangi Kombo, Natangi Kombo, je t'aime trop. Je te fais des gros bisous et soyez connectés. Merci beaucoup, à la prochaine.